Life together, boya bas, to buka, to buka, to déraciné, célibat, femme seule, homme seule, to longola ba parents bas stress, boya ebele, ko s'inscrire, boya ebele, botala ba coordonnées yangwana, email na biso yangwana, numéro de téléphone yangwana, boya ebele, bo s'inscrire, et ko zala bien, maman, ko lina lisu, ozala yomo kote, papa, boya, to katalien wana, Tozana nous ebele ba diaspora bozala ebele ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to sto legi ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université et zo sala ke ba parents bazoti kala bango moko solitude ebomaka solitude ebomaka malembe malembe ezali maladie moko ebomaka malembe malembe okokufa mala moko te okosouffrir et ko bengela ba maladie ebele ba cancer ba diabète ba maladie ebele vraiment bande ko nangai ba AVC ba tension parce que tu es seul alors nzambe ye moko loba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele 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 ba mama boya ebele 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 ba papa boya ko s'inscrire na sous le baoba live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga vraiment boya ebele boya ebele boya ebele ba bonjour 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 bonsoir ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bon dimanche, nabantu nyonso ba sepelaka kolanda la moussa, ndenge to la moussa ka conscience na biso ba dimanche, vraiment ba o bazo zela yango, vraiment yango yo eye, la mouka, vraiment so soit leli kokoriko, to la mouka, to la moussa conscience, la moussa voisin, la moussa papa, la moussa maman, la moussa bana, to la moussa conscience, et ça la rabia, bon dimanche, Yenge na bandeko na biso ya PV ya longo na église na biso ya kibangiste ba yenge place bozali boboto bondeko na bandeko na biso ya catholique vraiment ba shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'éternel vraiment ba shalom bisika bizubino ba merci ebele na ba o ba pesa la danoise confiance et puis merci beaucoup na ba o bazo partager ba vidéo na biso. Salam alaikum, na bandeko na biso ya ba musulman, respect, pelo sako, na ba chef coutumier na biso. Bandeko na nga ilele zali mokola yenga, to ye to solo la, kandenge to solo la, kabino mo robo yebi, to la msaka lelo conscience na biso, na makambo oyo etali, ndenge nini nzambe asali la biso, mokili na biso, ndenge nini tozo kende, ba problemi nini tozo kuta na nango, ba pasi nini tozo mona, ba kokoso nini oyo, ezo simba tena ba vina biso, vraiment ba ndeko na biso, yangwana toya kalelo dimanche, to lobe la kamutute, me to milo baka biso moko, ngai moko a travers ba parolo na robimisa, nazan komi lamsa conscience nanga, yo pe ndeko nanga lamsa conscience na yo, e sala ka tokos. Bino mo boye bi wana, ezali mo lobe li na bino, la danoise, voilà, de ka toya ka, na séance était na biso boupe pa kitoko zea sea sous le baoba na mwa mai na biso mwa ji kafeti ele karanango tokos na ndenga mukete to mela na biso et ça va bien bande ko nanga lelo to ko lobela likametali la peur et la kisi na lingala kobanga yango pe lobi crainte kobanga banga bande ko nanga est-ce que kobanga eza malamu est-ce que kobanga eza mabe. Est-ce que kobanga nani a cause ya kobanga na yo e uta wapi pona nini yo bangaka pona nini yo koma kobanga bato likamni basala yo obotisa kobanga na kati ya nzoto na yo elo ni bayebisa yo okoma kobanga nzinja leka au nom de Jésus pesa leka au nom de Jésus poko kutu na ndako soka leki ai esprit de pauvreté kote libiso ba mpese esprit de pauvreté bande konangai ezali pasi na mawa. Yangwana toye
batu bakoma ko banga banga olie o obenga na pc o bomaye yo bali ko banga esprit ya pauvreté kotina ndaku ba pc za esprit ya pauvreté bande konanga eza pasina mawa yangwana oba fourmi ba yena ndaku eh bande konanga esprit soki de nini bande konanga yi vraiment o mona nyau au nom de Jésus o mona mbwa alors que biloko na nyonso eza bikela mwa nzambe nzamba lobeki a sali nyonso tout et puis na suka e ko sala biso et puis Dieu se reposa alobi tout était bon c'était le dimanche c'est ko yo banga kani la peur yangwana to lobelango lelo la peur bande konanga yi ko banga ezali arme ya ba faible ezali arme diabolique oyo nzambe soko banga ka bangaka yebaka ke olala kana na diabolo yebaka otambola kana satan parce que quand tu as peur même nzambe na biso ko ko banga yete faut pesa nzambe respect ko ko banga nzambe te nzamba zali papa azali papa na biso faut to pesa ye respect tozo ya pana e parce que respect na ko banga eza des choses différentes omoni eza des choses différentes parce que soki okoko banga mutu te ozo par exemple to lobi ozo banga mutu par exemple to pese exemple o telemi musika ozo finga mutu wana zoba nyama ozo banga ko ya pembeni pono ebi ke so na komi pembeni akobeta ngai so na komi pembeni akosala nga mabe ozo finga ye na musika soko monye okimi omoni ke respect na ko banga ekeseni mais mutu oyo ozo respecte ye okoza pembeni na ye oya le bi a excusez ngai papa excusez nga maman ta likambo na mona ke za bien te ta la boye vraiment bala sima to tambusa ngo boye wana zo banga mutu te zo pesa ye respect biso to sangisa na ko banga da respect to komisa ngo eloko moko e bloka biso sikoyo na zo tuna question maman na ngai tata na nga mwana na ngai eloko nini e komisa yo ko banga yo botamaka na ko banga te lelo koma ko banga tala vie na ndenge place suka okoma bloke na vie oyeba kaso eloko sala te oyebi ko oyebi ata ofungole na mutu motema okoka kaso te ovandaka na makambu na yo parce que oyebi saka mutu mungo likambu abimisaka ngo yo kreye ko banga ochesko ko banga obani ko banga mutu nyonso bande ko nangai ezali arme moko ya mabe et puis eko détruire vie na yo parce que bato ba bangaka oya ko bela ba tension okobe la pe diabète parce que hernie so pulsion oza élevé ko banga banga même ba cholestérol pe ko yoko bota mananzoto ozo lia te me e bota mieux parce que ozo bibanga banga eloko nyoso ko banga ngungia leka obangi batu bana lem su nandaku bagangi kaka eh eh ba sepeli kuna yo moteme pasuki likamnini yo likamnini ulo ba buganga kate nga mama na bino moteme koma boy moteme koma nga ka boy boy na ko karate ko batu ba banga mama sambela lelo eza dimanche yango to ye to loba ke li kobanga ezali obstacle kobanga ezali ko ali banga moko bo ya munene ezali boso na yo e kangi yo donc exo donc omoni ndenge zakawana faut ko ote li banga wana o comprendre ndenge Jésus a longola ki li banga na porte ya Lazare alobi ote la pierre bande onanga so ba longola ka obstacle wana te parce que la peur est parmi ba obstacle na vie na biso. Ce qui ba longolio li banga wana te, la oya ko banga na kati ya vie na yo, ndeko nanga okosala eloko te. Okozaka na ko banga oko progresser te, même na ndaku na ofoye na yo ekozala malamu te. Même ibana na yo ba ko évoluer malamu te. Yangwana moni Jésus lobaki na tombe ya Lazare. Ote la pierre o ibane ko kanga e obstacle bane o kanga Lazare herba longo yango la alobi délié le ibon délié ye ba singa o ba linga ki ye wana ezekipe obstacle ba longoli akoma ki libre donc yope le na mukolo alelo après ko yo kala ngongo ya la danoise sala effort o sambe la pa ya nzambe a longola yo obstacle wana ko banga wana lata nani siko mutu akomisa na niveau wana to ko koma ngo yangwana lelo la Bible lobi Bible lobi boy Bible lobi na biso na lelo to tanga ba versier
et au sala bien parce que ça sujet moko très important yango to lobi to tangela ngo quand même ba verset parce que biso tang to te yaka na bible mais sans verset na sepela raminga en tout cas ba mbote belé na mama na nga rock na katia France ceux qui na tei sans verset ya comme la nga bila danoise yo te yaki makambo lobaki ezana Genèse chapitre boye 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 wanga lobi OK Nzambe vraiment azo lokumo mais biso to te yaka sans verset lelo en tout cas na tei na verset bo ezala bien bon bon moni chaque jour hein eza lundi te quoi chaque jour ezana na makam nango lelo vraiment na dimanche à lelo tokei na Philippiens Philippiens lobi na biso boy ne vous inquiétez de rien mais en toute chose faites connaître à vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec action de grâce donc nzamba lobi to banga eloko te et outi na munoko pasteur te et outi na munoko la danoise te et outi na munoko mama na ngala tata na nga te mais et outi na bible Ezo bana biso to banga ka eloko moko te. Soki likambo ye, ou bien eloko moko zo presentire ko komela yo. Bande konanga lobi, tiango kaka na prière. Et puis alobi, la kisango e pa ya nzambe. A Bible, la kisango abite ke zoango ke no laksa koko na yo, ke no laksa nganga, marabou, pasteur, évangéliste. Non! Alobi bongote, alobi, faites connaître vos besoins à Dieu. Alobi par des prières. Donc, kende fou kama sambela loba. Nzamba yo kaka biso zana matoy. Ye moko moutache biso matoy. Donc, ya zana matoy kole kabiso. Ye moko moutalaksi biso misu. Azana misu kole kabiso. Donc, ako yo kayo. Et puis, ako sala nini. Alobi pena ba supplication. Donc, parce que déjà, okoti si ko banga. Donc, banda ko senga nzambe bolimbi si. Nzambe longolan ko banga oyo. Les obstacles, les péchés, les bien-être, et qu'on me mangaï ko banga oyo, et qu'on me manga na boya baninga, alors que yo lobito za namour, ko banga oyo, et qu'on détruit foyer nangaï, et qu'on détruit même temple oyo, yo sali, donc yo moko za temple en Zambé, ko banga wana pe ko détruit temple en Zambé, et qu'on me ba maladie, au côté si ba doute, au côté si kanda, cela veut dire nzaba lobinini, to bondela, to senga ba limbisi, pona et puis to pesa ba action de grâce to yembela ye to donc action de grâce ezaka ka kokende ko pesa mbongo na église te okope ko yembela nzambe okoki pe ko sala ba don okoki pe hermo pe boy obengisi ba tunanda ku bo lien ensemble donc o seli ba bloko nyoso ezo sepelisa nzambe donc voilà et onde nzamba sengi biso alobi to banga te soko yo mama nazo pose question o banga kanini yo mtozo yo kangai Kome langa inase, yo banga ganini, oyo koma ko banga banga, ko banga banga, ko banga banga, okoto bebisa relation, na baninga, memi na musala, ozala kaka, yo moko, paske o koma ko banga, nani akomisa kyo na nivo wana, to longo la ko banga. Nzamba lobi na biso suswa, lobi na biso na psaume 27, 1, abi, l'Éternel est ma lumière, et mon salut, de qui aurais-je crainte? Eh, alobi nga naza lumière. Bande konanga yi, nzamba alobi aza lumière. Bande konanga kamata boma minda nanda kumo lili. Somba bouji ya mukie kamata pelisa. Yaka na wona kacha ndako. Omona petit a petit, yengo moko tenebre mo lili e bandiko kende. E bandiko bunga. Paske eko kaka lumière te. Siko te mou nzamba alobi ke ya aza lumière. Yo za mwana nzambe. O salami na elenge na ye. Do yo poza limier. Siko zo banga pwani. Po na nini oko bando banga. Paske place yon soko ya. Memi place bandoki. Yo ko oza la limier. Oko ekraze bango. Memi place ba marabou. O ba framason. O ba nani. Do baza ba ntuburo. Baza ba nzinzi bangungi. Do tango yo ko ya ko nyata bango. Ko pupula bango. Do bako salwe lo kote. Me yo koma ko banga banga. Ou comment ko banga, même na ba réseaux sociaux. Ozo la yinga na tela ka TVT, na tela ka ba YouTube te, nga na banga ka, bako piblio, taba piblio za mwana nzambe. Nga le ola danaza tabo piblio bo lumbu, nga na ko banga te, po na ebi nzambe mouta sala kya. Nzambe nda linga ki ezala bongo, naza na mabele mi bale, naza la na boye, naza la na boye. Et c'est Dieu, c'est le corps de Dieu. So yo moni ke sko nga na ko piblio, nga piblio na yo. Pourquoi je ne rebanga nini?
ngati mna senga kina za la bongo. Aleta msoro yo mwenye ngwe sepeli siyo ke, na sali pe gafe, se normal. Ava bo pibliye nga sela vediki na sali gafe. Na bateli nzoto la ngate, na tiki yon expose ango, suki bo pibliye ango, na wabanga te. Na woyoka soni, me na wabanga te. Paske ko banga ezali arme mo ya mabe, eko osala ke, obangi, ale oleka suna be misyo te, osala suye loko moko te, aloke, population bazana bezwe ba yoka mungongo nanga, parce que Nzambe apesanga mungongo moko ya ko sunga apesinga ar ya ko aider apesinga ar ya ko convaincre batu donc je dois parler ya ko banga te et puis Nzambe lobi na biso lisusa lobi ne crains rien car je suis avec toi yo mutu lelo dimanche mama oso bando sukula bana obandi ko bongama mama e nazo ke l'église en tout cas da kei e amoku to tiki nda kuno désordre otiki mobali papa yo nde kipe na obano yo bongo ya na bango ngai na ke avant parce que na osala protocole lelo pasteur na biso ko yamba pasteur moko ko uta na Birmingham en tout cas fungana comme avant mais yo wana oza ko ke na église mais obangaka Nzamba lobi na zana yo. Siko yozo bangani. Ebele bato romo bozo mona dimanche. Bazo kene na iglise. Soko ke tuna ye. A, soke fongole liyo motema. Azo kene iglise pona zo banga. Parce que papa yebi se pa docteur ke. Ozo bela maladi songolo. Siko akomo banga na kukufa. Sika na kesenga na iglise. Nzamba sunganga. Ndeko nangai. Oko bikate. Oko bikate parce que kene iglise. Tant que ozo banga. Orobikate parce que nani a lobi na biso Job a lobi ce que je crains yango nde komela kangai et loko ngana bangaka yango nde komela kanga yo komaka ko banga bande mobali mogo aboya yo mobali moko nyokola yo okomaka ko banga mibali ba biso ba mibali nyoso ba kokani tango zo prononcer on mnogono eh mibali bazama be ngana tete kana na ina benda na nganzo twa ngana vanda kana na bana na ngai na kwe na ngai mama bana na ba kokola ba kokende tango okoma na ba 60 ans o bandis koko e solitude de beti o fimbu o bando luka mobali komi trop tard mibala ba 72 ba 68 ba ko lingote pa bango ba ko lingana bango bana mike mobali ya 72 ans soka divorcer na mwasi na ajoana a ozo yote mama 60 ans a keno wapi. Tant que basi bazo tous les belés à bas 50 ans, a okitana yena bas 50 ans. Alors yo le kisi, jeunesse na yo, o leksi vina yo, parce que ba neko banga, parce que mobali asala ki yo mabe, parce que ba yebisho ki mibali yon soba kokani. Non, mobali yon asali yo mabe, akende na kote na ye, yo zala forte, lo ba ke, eza moutu moussous, moi si asali yo mabe, telema, voisin na asali yo mabe, bobando sala li kelemba, mama li kelemba, o alie bambongo na bino akimi, e lobite ke mama li kelemba mususu, a olie bambongo na bino, a olie angote, e mbongo na bino e woyana er, voilà, donc yo o tchako banga, na vina yo, pour rien, alors que Dieu a lobi, ne crée rien, car je suis avec toi, ne promène pas avec des regards inquiets, car je suis ton Dieu, alobi ko tambola na ba regard ya ko banga bangate. Alobi na zana yo, o banga kani. O zana Nzambe, o zo banga nini. Bande ko nanga to longo la ko banga. Ko banga eza obstacle. Ndenge bo omona, memi na mboka na biso, to zo avanse te. Memi na poto, to zo avanse te. Parce que to tcha ko banga. Ba oye biso bo, do, ba msou permis de conduire. Ba zo angote, pou na ko banga. Mukolo ke sel examen avant ko toka donc déjà professeur amonio ko zo banga déjà a pressentir bande on ngato sali faute té a roluke loka faute et puis on sala pe ba faute parce que Jean balo bien o bien et loko yo zo banga yango ko komela yo ko koma kaka sali ba faute et puis mbala moko échoué o nga na saka sona ke zo permis na sala ka faute moko wana atana sali ndenge nini na ye ko liango me sona komika parce que zo ke na ko banga. Yo longo la kako banga, urobenga la danozo, bila danozo zana raison, mbalo na zu permis na ngai. Yo longo la kako banga, na vina yo, oko mona mwano bandako luko boto, bandako bota, te oko bota. Yo koma kako banga, mama mbo mbako kako banga, soka monika ba regle bimi, ya ngai ya kumko banga, na zu na ngazen yongo te. Kano kolo bani pomo bayi na ngai, kano kolo bani, oko lo banini, lo bani ye na regle, c'est tout. Et ça, biloko nzamba, tchapso nan zoto fwe bima. Siko zo bange la moni.
Ba couple msu ba koma baza ba bota kate. Ba fani bamboula na bamboula. Ba zoli nga roke niko mona docteur te. Ba kene mona gynécologue ba boi ba zo banga. Mo ba la zo banga ba kene ko yeba ke yenda sa stérile. Mo sa zo banga ba ke ko yeba ke. Siko bo tango bo zo banga bo monte ke bo bota te. Parce que souki bo bangi te bo ken hôpital. Baro tala bino, baro le ba mobali moutou aza stérile, ou bien baro le ba ke mwasi moutou aza stérile, baro pe sa bino ba conseil, baro pe sa bino ndeni bokoko sala, eske bokoko ko sala par insémination, ou bien bokoki ko me la ba kisi, parce que mobali mouzo ko le ba te, yo mwasi yo mwoke ko sa be examen, nan aza puissant, mais oza puissant, eske oza ma yel, ko sa la puissant, nan ko bota, eza des choses différentes. Au cause de la puissance, mais bah super nao et bimaka, eza na force te, eza bien te, il faut ok, ne pas docteur, pas plus bah qui c'est comme puissant, pour na ekende, etamba la na vitesse, ou eza ka, parce que msou, et koufara nanzela, ba super nao, eza na courte vie, ce que bimika boye, après seconde, et koufi, moye ekende ti, et vanda, parce que bah ou ya puissant, bah msou, et vanda ka 48 heures nan zota moua si, et koufi te. Bam soukou tout même 72 heures dans zota mois si. On comprend tous qui na période à ma bête, mais tika la ki tam sou 4 jours comme na période à ma bête, on comprend tout comme na zemi. Parce que ba super ma mobile les aki puissant et 20 kou na kati, ti e comme na ovulation et salami et sali moine. Yangona sko yo bande ko na comme ko banga le boke ça c'est examen, yo comme ko banga. O banga kanini. Yo wana pe chaque dimanche au simbi bible, ok na église. Chaque dimanche, on doit affronter la Bible na yo, on zo kotanga. Mais otanga ka, au moins on a versé au thé. On zambalobi, ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Otanga ngote, au comprenant ngote. On ba obengi pasteur, azo peso ba prophétie. Maman na zandoki, papa na zandoki, baba na mobali na baza bandoki. Ba mamsou pe bana na yo propre. Ba pesa wang ba profesi, ba za bandoki. Tango ba pesi yo profesi andenge wana. Nzamba lobi nini. A lobi, je suis ta lumière. Nzamba lobi azali soli na yo. Pour kozo banga. L'Eternel aza soutien na yo ya vi na yo. Pour kozo banga. A lobi yon a psaume 27, verset 1. O banga kanini. Parce que devant moi na ndoki nga na ko banga yote yonda ko banga nga mwana oya nga ya ndoki yenda ko kima nga na ko lobelo ko te nda ko sale lo ko te yemo ko ko kanga biloko na ya kimi seme ki na nga ndoki yemo ko ko kima nda kuna ngai aba ndo suka la balabala abia bengi yaya na ye yaya e to kutana ba ko ndo kutana libanda yemo ta ko kima nda kuna nga. Nga na kubanga ye te, nga kutu na kukende kutale, aza maladi na kukende kutale ye, aza na kubenga ye, oza bien, ndeni to omono na nda kute, yenda banda kukosa kosa. Paske nga na yebike, nzamba lobi na nga yi, azali na nga. Epia lobi na nga, natambula na kubanga te. Siko na kubanga ni, yo banda ba yebi sao na pasteur, lelo bo memisi ba profeti ba ngambo. Bo memisi ba pasteur ba ngambo. Le loto kobi kolo ba pasteur ba kabola ba église. Ba kaboli yango pona nini? Parce que yo ozali insensé, oyebi te. Oyebi kotanga parola nzambe te. Parce que nzamba lobi, to neglige ba prophétité. To examine prophétie. Et puis pa lobi na biso, to banga te. Yiba yebi sur prophétie. Ke ozo mona, maladi mo ozo yela yo. Maman, tozo mona divorce liboso na yo. Ale yo omoni mobali no ye okomi kobanga komi ko lengela mobali na ndenge moko ba lengela kate donc mobali pa komi suko comprendre te chérie osa bien chérie na peso mai chérie okomi kobanga ye chérie e ko dia chérie komi oh yelo ko banda bien moi suis komi ndenge ni boni ngwa ye augmenté e komi pena ko ambete ye parce que ba yese ki onini ba moni divorce na nzela. Yo ko banga te, olobi, yo moli mo divorce. Yo satan ya divorce. Ngana ko bango te, ngana za limiere nzambe. Yo moko ka place ozo ya, tango ko ya, parce que ba lobi aza na nzelat. Nana komite, tango ko ya ko kuta na limiere, oko kende na kombo na Yesu. O banga te,
Oko respecte ka mobali non dingo respecte ka ye. Oko kipe ka ndingo kipa ka ye. Mais eloko nyo banda ko bien okomi soit tipe oko bien so bien na ko kipe li soute. Balobi ko tozo divorcer. Eh batana ngai poni na lambela ka ye. O baby si li bala pour rien. Bande ko nanga eza bien te ko banga oyo eza malamu te. Tolongwa na ko banga soki to continuer ko banga bande ko nanga même to ko bima même pas na sous développement la biso. Tozaka sous développé to bande rozaka sous développé. Tozana droit ozana droit na yo. Constitution lobby boy que peuple a koki ko marché peuple azana droit tozana droit ya kolia bana na biso bazana droit oké na classe tozana droit ya soin de ya santé awa na poto soki ba bafoué droit moko peuple a ko banga te peuple a ko bima na balabala eyinda eyinda bobo mabiso bobo mabiso parce que eza droit na biso to ko banga ni ba to le constitution de lobaki. Mais biso ba peuple congolais constitution lobi na biso boye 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 mais biso moko to komi ko ba fouet ba droit na biso tozo banga ba oyo ba banga rate ba zo sala musala na bango na ndenga bosolo ba oyo ba zo banga ba zo ba otika kaka bino bolika makile tanga ah to bolika bande ko zo banga ni makile ko place même na tangwa kala pona bosala révolution. So yi makile tangite, revolution ko zalate, même pona bana Egypte ba bima. Makile tangaki, nzamba aboma ki ba premier ne ya ba Egyptien. C'est ça qu'on appelle que le sang ezaki coulé. Donc pona délivrer bana wana. Donc ba diabolu fo ba kweya. Il faut ba fouta pona mboka na biso ekene liboso. Mais biso to tcha ko banga. Obotaka oboti nzamba pesio mwana moko. Okoma ko banga. Mwana bela ka mutu pas ozo banga. Eske yon mto boko yonde mto bon oyebi ko obate la kabana. Okoma bana ba yeka boy. Hina zo banga. Bano ba wumeli. Ba ozo banga banga. O kontre yo yebi. Hey bo yebi. Ba kuma ko chabana ba mbeli. Hey nzambe na kuma ko banga. Bana bana ozo. Ba ko cham mwana na yon mbeli. Parce que Job a lobi, et loko nga na banga yango ko komelanga, ozo banga nini. Soki ba cheki bana wana bambeli, yo yebi na famille ba mba kamuni ne leka puna, pona ba koma na niveau wana, yo yebi te. O yebi ba pacte nini te ba parana ba mba signa, o yebi te. Cela veut dire la msouba, zo futa ma pacte ya ba vina bango. Ba msouba za ba baza ba couple, baza nda kumongo me ba yoka na rate. Koswana, mwa sina mobali ka koswana. Bana deja ba developa, ba kuluna na kachanda. Na mesuki ba bimina, ba feti, bozo mwana bango, bazo sepela, mama pasa ye yo, na mobali na ye, nzoka na nda kubakoma, puku na nyao. Ba baby sa deja di kaswa bana bango, lobi ba che mwana bango mbeli, lobi mwana bango ba sente ye, bine bokomi, botala fami wana ye, na kumi ko banga ye, ozo banga nini, nzo ane bango, ba vivaka biente yango na ba conséquence ya ba vie na bango yango esali ke bana bango ba koma bongo ndeko mwasi longola ko banga o baba mususu ba che ko banga na ndenge ni bandeko na ngai ezali pasi na mawa biso nyoso to kufa mama moko boy aza veve akufela mobali batu nyoso ba koma ko banga ye soka mobali alingie oza veve na tangwa kala babande koloba bala mwasi oyo akufeli mobali kasi oyo divorcé te mais lelo ba veuve bazoko ka kobala te parce que oyo kaka yoke bala veuve wana azan esprit de mort te azan esprit de mort akobo soko bali yo poko kufa yoke bala mobali wana kufela mwasi mama Rolanda mwasi na ye ababenga ka ye na bakongo kuju ba pesa basi mususu soki mfuilu babenga baoso ba mfuilu oyo azala ka mfuilu azana molimo wana bande ko ya wapi na bible bomona ki Ruth te Ruth azala ki veve tanga ye ko bala Boaz boyoka ki bango bon c'est normal ki to biso to kokufa mais boyoka ki parce que bali Boaz nde ya boma ki Boaz non bayaki ko bota bana et puis bakufi ne ba nyoso bakufaka.
mais batu musu bazo banga la danoise ngai parce que vraiment na salaka site totoza wana bande ko na bino mo boyebi nazali cordonnière ya ba mabala nazali tailleur ya ba mabala donc ce qui libala na we toboki to kubamba ce qui est pas ce qui to tonga yango ce qui paye mwangani e panzani ya zero to ko peso libala sika mais combien de batu bazo banga ko bala ba veuve. Combien de batbazo banga ko bala ba veuf ote dans la noise o ya kufela mo cité o ya kufela mobalité na ya ko kufa tala wala de ozo banga o ko kuta na pena mobali o ya kufela mutute me ko banga ya liwe yela yo o kepe o kufi yango bande ko na to longola ko banga ozwa ki problème ce ko zwi problème zwa nde mayele ko tcha ko banga te. Zwande mayele, ce qui moun noko na omte, mimi sa ki yon a problème, li kola biloba loba na yo, sa ko bomba secret, oke ko loba na pasteur, oye ko loba na la danoise, oke ko loba na kinganzi, maka mna yo bimi, ba, kanga moun noko na yo, ko banga teme, loba ke na changé. Cette fois-ci, problème nange ya, na gauche, na droite, na kolobe pa nzambe, parce que Dieu nous a dit ça ici. Nzamba lobi na pso na Philippiens 4 et 6, to bande lango sous. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec action de grâce. Point barre. Likamuna yo, fukama, sambela. Nzambe ayebindegini akosal. Koya kosala biso ba problème inavite. Oh, na lobela ki anka la danoise, na lobela ki moutoute, tala likamuna ngaye bimi, nye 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 nye. Batinda ki yo. Ngana benga kiyo, te. Me soke omonike, oza na problem. O lingyo loba, pona edifye mukilimo bimba. Lika mtemwanyaji na ngayi, oza bienveni. Me so oza na sekre na yo ya CCC. Loba na nzambe. Mutu moka za parfe na mukili. Awa, azali te ba mama na nga, batata bandeko. Bandeko na ngayi, toza na se asule baoba, tozwa mwa mai, pona to relaxe ba nere na biso lelo dimanche, to lo barana biso, to solarana biso, to zarana biso a l'aise. Voilà, tozwa kata na biso. Vraiment, bandeko na ngayi, so na pesibino ba témoignage ya ko banga, eza ma be, eza, ezo me ma batwe bele na kufa. Batwe bele, ba zo tika la bango moko, batwe bele, ba boya ba fami. Soko moni mutu akimi fami na ye. Paske baza bandoki. Kasi po na ko banga te. Po so ozo banga na yote, o kima pwani. Na o kima te. Oko konfrote bango na priyer. Bande konanga la sorceleri, eza fiziki te. Eza spirituel bande konanga ye. Bo tika ko banga bandoki. Ndoki fwa banga yo, yo za mwana nzabo za na limiere. A partir ya lelo, mutu nyo soko yo ka mungonga la danoise. Soko banda ko banga mama no azandoki. Bande ko banga bande ko na oba kuze. Fami ya mobali. Ko banga bango lisusu te. Ba mwona penza o kamwe. O zwipe no bengi ba wana tefen. Boza bien. Dazo ya boza wapi. Dimashon dazo ya ko tala bino. Yo kende ko tala bango memele bango limier. Memele bango sangondam, sangomalam. Yo sko zo kima. Eh bande ko nangaye. Ba lobi bien. Zamba lobi bien. Bitumba oto bundaka. Ezali bitumba ya fiziki te. Ezali bitumba ya molimo. Siko yo koma ko banga banga. O banga rani. Ko banga banga, ko banga. Meme kokota na YouTube na zo banga. Ngana koma ko banga kokota na Facebook. Facebook balobi yango, yo mto sala kyang. Ba kongole mtu basala Facebook. Yo yebite pe na nzela ya Facebook wana, okozo pe relation mo ya bien. Ozo rate na yo kaka boye, o banga Facebook, o banga Facebook poani. Oko zope relation, ebe lepe ba bali mi bali ya malam. Mi bali pe ya biye ba exemplaire na pona Facebook ha. Ebe le ba bali. Ebe lepe ba zui ba relation. Pamsu ba ye ba poto pona Facebook. Azwa kamarade, azwa pe moutumon ba sale liye prise en charge. Azwa ami moko boye, atunye, a ndekonga na soufraka boye na boye. Ok, pas de souci, na osunga yo. Asungi, asale liye Facebook, asale liye invitation. O rate kaka boyvi na yo, o rate na yo parce que ko banga, ona banga Facebook, bamso bakom ko banga na YouTube, o ko banga, ozo banga ne. O banga ramindele, bamso ba banga ramindele. Azo banga mundele, suke moni mundele mame,
tel aninga zo lenga. So moni mouninga ni noir, abando fingai. So oké na bureau, okuti, ngane na zaraboye. So na kei, même na ambas, na aéroport. So na kei, na mouika moutou mouindu na baye. Po na yebi ako tungi sa yo, e la ksa pas, abalo la passeport no mabe, asa la boye mabe. Mais so moni moundele, aseki, he, moutou ana lekani. Bande on a mais c'est quoi? Tellement tu as freiné ba vie na biso tant on ne muto mwindo ayé na mundele na muto mwindo biso stoza ndenge moko devant Dieu tant on zamba sala ki ba mindela lobi c'est bon alors tant sali ba noir a lobi c'est mauvais non tant sali biso nyoso a lobi c'était bon alors tout c'est pela ndenge tozali o sala ka oza soda o sala ka pa ya contrôle o sala ka tsuki wapi traité mde konoya moyindo ndengo zo traité ba mindele tika ko banga et puis batu mzu ba banga ka muto ya bala mundele au moins ba komi kutu mikolo yo échangé ne tango kala mama na ngata mzu to yaki poto soki mwasi ya bali mundele tela ba nso ba monyeka na feti eh ba ko pese kiti soki ya ndenge nini ba ko lengela ye oh ya bala mundele oh n'importe quoi. Muta bala mundele, eh bazo mone so indeni. Eh ba metie, bazo mona bala ba meti so indenge ni. Mais non. Nga na zolo bana mino parce que nazana koko ba meti, nazana koko ya normal ya mwindu lokwa nga. Bango so baza ba koko nanga na zwaka bango ndenge moko. Rasi elobelange lokote, nako banga mutu mote. Mobali kuta mwana nga mundele kutu ye kutu tam su kutu, nako bangete, nako pese respect na e, be so pa dekone pe na lobeli ye. Na obanga ni na obanga lote d'avance la badanoise abanga te. Nga na banga te mena pesa ka respect. O cheli baya nga pe na cheli baya. O meminga likolo nga pe na memio likolo na obango te. Parce que okoyiko yate obangi sangai pona obangi sanga oridi o loba soki o kiti sanga non o rotye mutu nga na sete. J'ai la tête haute. Nzamba lo bakalobi faut ko senga yeke toujours nazala la tête et non la queue. Yango bandeko nanga pono zala la tête il faut longola ko banga soko tie ko banga na vina yo okokende musika te et puis biloko nyoso bo sala kak experience et loko nyoso yo banga ke komela yo te romona pe na vina yo ko komela yo parce que c'est biblique to longola ko banga bandeko nanga la bainanga ko chiter pona dimanche alelo bo zala bien à partir à lobby ok ça la examen. Même ibana bazo sala be examen ba parents so ba koma ko bank sa bana eh so ka to ke sa be examen ya ko tanga ya ko tanga examen bana bo komi ko bank sa bana oh bank sa bana pourquoi tangi sa bana chaque jour ba tanga katanga katanga na bango ba tanga bango normal moko l'examen pa tangi na ye pona sa ebi matière na ye okene rozwa yo kan so bani ko stresser moko l'examen tanga tanga de mwana rozwa te o koti se sou ko banga. Ko banga mso e koma ko banga na biso miso ba koma ko banga parce que yo mama ka ko ganga ka nande ko ka ko gangela bana ko ganga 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 ka ko ganga batu ba koma ko banga même o bali na si assurement yo kombo eh ye kuna babenga ke lisasi na ebi basi mosi mso banda ko benge lisasi mo bali na o benge lisasi aza lisasi mwasi wana soko lobi ka likamu mo boy mukili e panzani ndako nyoso babandi ko banga yo o batu ki batu azaki na bangwa lese soko yo koti kaka hey. Bana nyoso na kwe, mama ye, ubiye papa ye. Yozo mwona ngwe sengo, eze sengo te ozo koli sa bana mabe. Bana mingyo bakola bongo, bafina bango, bakenda musika te. Paske ako kota na biro bandoka ko banga, ko banga elati ye, epi epesa bana msu makukuma. Bande onanga bane bele, oba bela ka makukuma. So mwonyi mutazo bege, cela veut dire akoli plasa ko banga. Ko banga o epesa kali kukuma, ekimi sa kama loba. To sa la tension. Bande konangai. Ba o balandra la danoise. Bo partajaka ba video ya dimanche. Merci na ba o nyo soubazo partaje. Bo partajaka ngo. Talaka si jaboye. Ko banga bande konanga. Yo banga ka. Ote cette pierre la. Enlève la pierre dans ta vie. Marche avec Jésus Christ de Nazareth. Il est là pour toi. Il est la lumière. Là où il y a la lumière. Jaillisse toujours la paix, la justice, la joie. Ne crains rien. Ok? Enlève la peur devant toi. Marche.
la tête haute. Hein? Batu o ba banga raté. Tela bana o ba banga raté na kisasa. Ba kota kangola. Ba bima le ba na poto ba za bien. Ba o ba tika ba zo banga banga. O na ba mso o suko banga te. Opportunité ye kende. Kota Afrique du Sud. Kota Namibi, bima boy, sala boy, nzamba lobi partout ozo foule ba pied na yo. Je prends cette place en possession. Nzamba ko zwango. Po na bana na ye, to longo la ko banga ndeko nanga, yom to banga ka, ko banga eloko moko te. Ko linga to tinda na muninga na yo. E yo kene nan ko sale eloko ane, so yo komi, ndo ya ko benga ngayi, na yo sko zo bango tidi muninga. Muninga tanga okende, aresir na ya kei na ye, abosa ni pe yo. Eh, on a vu que banda kenda poto abosa na biso eh to yo kake kutu soute bon kastanga lo bana o mama to kota Angola to kota Afrique du Sud to kota soki wapi to kenda poto yo banga kat tango ya komi na esko banda ko benga yatinde la ko bambo po yende punda na yo o moni ko banga place etika yo ende ko mwasi ndeko mobali o yena poto a baninga babi bo ya to ba opesa bisala kuna e bilo bokena ko bilo batali bosongo kena ko meka. Et puis ceux qui congolais moni place OK na mboka mo boy batu nyoso basala cash femme de chambre bino nyoso bokomi ka kuna parce que zo banga ko ke sala musala mususu ete na ke kada femme de chambre le ko ba congolais bazana au solana manager na bango n'importe quoi ngala danoise dans sala ngote jamais au nom de Jésus na yena mboka na Danemark ba mama nyoso ba kei oh musala ba koko. Ngabi ngayi te. Nade no spo ni ngabi no. Ngayi na kena nzela train. Na yeko li kome ma train. Je suis la première femme congolaise. Na kati Europe a me ma train. A sa na. Et je suis et je le reste. Na ye na Londra wa. Ba mama tongo kolamka. Tongo. Ba ke sa bo kline ba école. Ko sa ngabi. Rien. Non sa langote. Na kena nzela mousous. Na so kipe bana. Oyo bazana ba prisonnier. Voilà. Na ye na YouTube. Na tei. Na so pesa ba masolo na bia. Non. Na rosunga bato bazana ba problème na mabal. Je suis la seule. Na zo salango. Na sangisi. Plus de 100 couples. Na zo sangisa chaque jour. Na komi koutsope na lingi na sali na lipe na boi na fandi na nga. Parce que nous avons banga te. Mais yo banga ka banga ka. Oza ma yele, bacho ma yele. Ole ki la danoise na kitoko. Ole ki nga na ma yele. Ole ki nga na courage. Sala YouTube na yo, mama. Ko sala YouTube eza ofele. Benga ta la danoise. La danoise na lina sala yanga pe chen. Na ko bak toko sale lo YouTube. To sale li yo pe tu makam nyoso. Pona o loba. Muta futa kabiso eza YouTube. Siko problem na nga ko salo zuwa ya nini. So fungoli chen na yo. Ya nini na ko sabone. Na ye pa na ona sabone na ngape. Loba. Tika ko yuka la baninga li kunyo baza na courage. Boye bike soko zo po banga ka banga ka. Oko koma jalouse ya baninga o bazo kende li boso. Oko koma très jalouse. C'est pas bien la jalousie tu. Eza gentite. Alo ke yo zana courage. E bele ba koma li kunya. E ya mbanda koma ko me ma voiture. A koma ka ba fier. So ye na matanga ka ba kle. So le ganglengle. Me tika ya ale lisa ba kle na ye mama. Hein? Ya longoline ko banga. Kesa la permis na ye. Yo tche ko banga. Awa na poto voiture c'est quoi? C'est rien. Voiture eze lo kote. Moutou nyo sotou. Mou sala nyo so yo salara. So le bi rozoa voiture. No rozoa voiture. Na niveau o yo zo sale la. Ba voiture eza li. So po lingi ya moins cher. O rozoa. O lingi ya cher. O rozoa na yo. Mais yo koma jalousie na batu. O koma ka obye soati. O koma ko djembe la ka e pa batu. Oke feti. Bo me manga e. Oke boy. Bo me manga e. Bo salanga boy. Bo me manga e. O koma ka malanda ngombe e pa baninga. Paske yo banga ka. Ozo benga. E pa la danoise. La danoise e. Luki langa mobali. E. Me ko. Ko pibliye nga na ba rezo sosyo te. Ozo banga. Pona ni nana nga ko pibliye yo. Ce ba pibion na réseaux sociaux que moi ça zo luka mobile ma beza wapi malgré na sala kangote et puis na otika na sala ngote mais na zo lo bakake ozo banga ni yo oyo na yo zo luka mobile na yo oyo zo luka mwasi na yo oyo zo luka vi na yo siko problème na yo ko banga ni o ko banga nani en tout cas to longola ko banga
et aux ala bien. Bande wana nga yito lobi mwa mingi, pour la dimanche alelo, toko continue, car ce qui peut si jango ko banga, il s'agit to continue, toko continue ngo, mais pour la lelo, to suki a bande wana nga, ba love love bisika biso bisou bino, boya ebele na live together, live together, ezana mi bali ya kitoko, ezana basi ya bien, ezana ba jeune garçon, ba jeune fille, ba o baso lukwa mabala, boya ebele, je suis là, bo benga la danoise, na 0044, 74, 59, 62, 17. Non, on a le bien ou bien te. 0044, voilà, 74, 59, 62, 52, 17. Bo benga la danoise, Rozoanga imoko toro solo la nandenge ya tokos mama le kinabino mwa la suka ba famille banza ba love love bisika bozali botika la malam na kombo na Yesu Masia amen yo bye yo.